Oh non, vie de l'un, vie de l'un bala liboso sai. Nde. Libala yango au deuxième mariage. Oui, non, et bien on te vie de la bala liboso sai. Mais pourquoi yo lingi ko admettre te démocratie wana pas président sai sai? Soki président sai sai bayambe na émission, il est libre de dire que non, ko reconnaître que soki atanga ba grand comédien ya mboka reconnaître ye na esobe par rapport à Wenge. Yo e dérange en quoi? Nasepeli te, nga nasepeli na nga te. Pourquoi? Bomoni toza bato, toza bato fanatique atala biso ana ndenge ayambela mpe makambo te vie de loko oza fe rigola te. Natalaki émission wana président sai abi bon na wenge eh. Président sobe na président sai bango nde banzambe ba vie de loko baloka ba ba fe rigola na prese papa na biso sai soki alobaki na ye ngo na sens ya nango ya comédie, ah ya nango mabe te, bakenda na babongo wana ba bamaster bacomédie bango basalaka. Mais soki eza na sens ke mpo dimine mutu bien moninga biso bana ye tosepela nango mpe te. Musicien le plus archivé, c'est Koffi Olomide. Donc mpo na ngai natia video nde Koffi Olomide ba musicien ya bacomédien parce que oh, mais oui. Sai sai, mais yo lukela sai ka problème. Video akenda kosekisa, akenda kosekisa ntina basénégal, akenda kosekisa ntina ba ntina banini na bacôte d'Ivoire, akenda kosekisa ntina ba na banigéria kuna. Vie de loin asilaka te, nzamba nzonzimba basi nabi eh vie de loin afula bato ti oyebi yango te. Vie de loin, vie de loin so ojoue na afuli yo et surtout komosala pasi makasi epuis soni. Pourquoi kaka bacomédien? Et puis biso nyonso mama na biso, papa na biso kaka théâtre, tobomanela nini? Parce que nga mona fai na omituna poison yango euti kaka na milieu artistique bien wapi? Oboma moninga mpo zwa nini? Ekomosa bata poto bazobenga, ah, trop c'est trop. Tour oyo comédien akufi, en tout cas abupia toyoka na su te na bino. Yo moto olingaka kotiela baninga poison mpo ogane nini? Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta. Amen. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibele, les gros de la presse congolaise. Hein. Donc, comme vous le savez tous, que je suis éprouvé, mais tellement que mosala ezosenga par rapport à chaîne, hein. Donc, yango moninga, naye l'émission. Alors aujourd'hui, je vais m'entretenir avec Lalou Maleba, l'artiste comédien au sein du groupe Tout vient de Dieu, de Vue de Loi. Non, tout n'est pas question. Ebele, lelo boye Vue de Loi, c'est le mariage coutumier, mais comme une na bapage nyonso bao bafinga, bao baloba, tomeka mpe kosolola par rapport nango. Évidemment, histoire ya mwasi ya Dadi Dikambala, tokomi nango na niveau nini? Elelo boye motema mabe baartiste comédien emonani na santé ya Ada Ilunga na Raïs, baza empoisonné. Nani nde atieli bango poison? Tosola na Lalu Maleba. Bonjour na boss na nga JB Kumaluta, le vrai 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 pétrolier de Dallas, babi le boss charismatique. À mon sponsor ya Paul Venture et Mafuila, papa Nounou Mandefa Pembe depuis Allemagne, balobi Ado Senga, hein, maître Sengi ya 1m95 ya Pembe ya Boga, hein, donc depuis la Suisse, balobi tous bolinga Jema Ibele, maman Yvette Mbia la japonaise, ba nous bo soutenir nga, bo komela nga, bo porter ba mes condoléances. Je suis de cœur avec vous, nabi ke Nzambe akosunga. Voilà, merci na Lois ma caméra, merci na Yves na montage et puis na assistance ya Yves Pan, hein, ipanologie de la presse. Pour ne pas dire mon aîné confrère, mon aîné seulement. Nga na suki wana. Voilà, Lalou Maleba boni. Ouais, bien, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse. Et bonjour, na bandeko tout bolanda biso en direct ya Congo Victoria. Ya boss des boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier, pétrolier pardon na kati ya Dallas. Père banana nda ozela ti sikoyo na osolinga te. Donc nayebi te boss soki ndenge nini donc mbote ebele na Jifeshin to le père de Jimo na kati ya Paris et puis Graki de 4 Airback garçon de disque Jenny Ndombele Playboy et puis Yannick Makiadi multimillionnaire Njiloa babi bozala branché et na longola chapeau pour na respect ya mon papa mon boss ya Charlie Nongi vie de loin mobala Justine Mata la patrona babi la patrona azalaka moko Justine Mata napesi ye bambote et puis mon père spirituel Diembala les prophètes Diembala continue toujours na mabondeli et puis mon père Crispin, père Crispin biso toka bana ba maman Maria hein, oyo eza ba, ba, ba chapelet ba grâce à ya père Crispin na kati ya Saint Vincent de Paul na kati ya commune ya Ndjili papa moto azosimba biso soki naza boye mpona père Crispin na kati ya Saint Vincent de Paul na Ndjili. Donc voilà. Voilà. Lalou Maleba tobanda mbala moko namoni nanga président video te mais lokola yo ozala na kati ya groupe déjà, félicitations. Enfin Vue de Loin akoti mpe na rang ya bato bamarié, mais ntango otala bapage polémique nde bazocommenter par rapport à mwasi esalo nde. En tout cas nga déjà esa na nga ni chaud ni, excuse, ni chaud ni froid po moni toada baartiste, tobotama baartiste e lelo tozaka baartiste libanga babamba yango toujours na mbuma oyo ya kotela. Donc fanatique awa na ye bongo aosepela aofinga. Donc biso esala yango biso eloko te. Biso essentiel to tokokisa makambo na biso ndenge tobandaki na ndenge tokokende yango na ndenge tokesukisa yango. Donc oyo amoni akoloba be, oyo amoni akofinga, bafinga na bango, mais biso toactive déjà eloko moko tolobaka kipakakokolo.com. Donc voilà, Vue de Loin on se comporte bien et puis makambo eke bien. Déjà samedi tozala wana da na religieux et puis bino bozala bomona ndenge eleka. Donc voilà. Bato babi keno Vue de Loin abali na retard, abali na nsima pena ya saisai, ezangaki makoki ou bien nini? Oh, non, Vue de Loin, Vue de Loin bala liboso sai. Nde libala yango o deuxième mariage. Oui, non, ayebi yango teke Vue de Loin balaka liboso sai. Wana olinga mbambi soki mbambi ye. Oui, oui, donc Vue de Loin balaka déjà liboso. Donc yoyebi ka makambo nde ezalaka ti toyokani, toyokani, toyokani mpe te, toyokani te. Eza kaka destin, Nzambe ye moko ayebi pourquoi atiaka biso na banzelo azotia biso. Donc voilà quoi. Voilà. Maintenant, s'il faut tant que tu vas libala, c'est que santé ya Vue de Loin comme nango déjà, comme stable pour parce que comme mutu mo benga poto bi eh Vue de Loin comme dessin animé, ça dit akufa raté. Souka, donc déjà santé président correct. Ah. Correct. Oh, master mona mikili. Abengi ngai master na nga moko, master na ngai abengi ngai na nga Lalu eh Vue de Loin elongi ya maladi elongwe, Vue de Loin komi teinture boye, aspect eh aspect osakana te. Oye mo ya Charlie mikolo ye mo mibenga oyo ya komi ne papa popi, papa popi ya Rachid etabi kasi ya Jackie ya na ngai. Donc atali couleur, atali na matama ndenge aye. Non, en tout cas aka dessin animé azo mérité mpenza kombo wana dessin animé po moni ye moko aloba yango. Avantage eza na mokili kozala mwana Nzambe. So oza mwana Nzambe, oza na baavantage ebele, ata bameki yo ndenge nini okoya te. Donc Vue de Loin correct. Correct, mais villa pa alingi kotika villa te. Villa ndeni? Villa bamela wana euta Lwanda ti oyo etiaka mwa likiyendi kiyendi na motu soki azotourne mwa villa ne pembeni, coupe, ameli, action acontinue. Oh, ya solo wana. Oh, wana ngai nayebi yango te. Ngai nayebi président, non, nayebi ke président Vue de Loin ye abayaka toujours bajus na ye, basucré, bamai na ye. Donc bavilla en tout cas nayebi te mpo ngai naloba makambo nayebi oyo nayebi te, nalobaka te. Donc voilà. Voilà, donc nayebi ke akimi nga mwa moke mpo bakambo na beti baba. Ah non, mpena gros bébé, yo oza moto ya secret te. Omoni likambo bomi te, mais faut toloba parce que biso toza kos'inquiéter toujours na santé na ye mpo tolingaka ye azala komanke video na mboka eza lokwa nayebi te kua bato bakokufa. Mais video eh te, pardon, esa soma mpasi. Lelo boye tomonaki ekomi lokodi à la mode, c'est-à-dire soki artiste comédien moko akufi. Kaka soki kaka bakundi ye lelo, soki atiki mwasi na bana, lobi eleki lobi na nkolo abengani mwasi na ye. Tomonaki epa mwasi ya Pululu, tomonaki epa mwasi ya Dadi Dikambala. Parce que na minute oyo toyebaki, toyokaki non, azalaki epa Bellevue. Est ce que azalaka epa Bellevue ou alors azongi na famille na ye? Bon, merci pour la parole. Au monde, ça fait mal, hein? Ça fait mal, surtout ma makambo ya Dadi, personne mauvais. Donc et ça pena bien te. Talaka ave ake ake très tôt. Donc biso biso baleki na ye bandeko na mosala to eza perte monene mpona biso. Et moi ça ya Dadi, mama Gisèle, na minute oyo aza pa Delta Force. Apa président Delta Force et mama Bellevue Bella azwaki de bana na charge na ye oyo baapa na ye, mais bana misusu baapa pa major Bisadidi. Eh? Azali na famille na Congo te? Ah, na Congo aza na famille te? Bon, babilo mosusu faut comprendre, moni bafamille yango tobotamaka nango, bamutu na famille na ye. Le mosusu yo famille no bandima jango nde elekeli, mais le mosusu famille mosusu bandima mpe jango te, omona. Donc biso na baya Dadi tosalaki déjà famille, donc eza nango mabe te. Akozwa mpe mwasi na koki efanda pa ndeko oyo, akozwa ndeko oyo ya nango mabe te, mpo eza daa famille. Mais le mal ka mpo famille na ye biologique nde basali oyo basali wana. Donc famille ya Dadi Dikambala, donc mabe ka oyo basali mpe Vincent. Non, eh, bon, ndali beso babengana ezalaka nani? Yaka Vincent babenganaka na famille wana okasi. Oh, mais oui, Vincent baécartaka ye. Baécarte na ndeni? Ye mutu famille, cousin ne propre. Vincent baécartaka ye déjà partir na baprogramme, parce que yebi ke Vincent aza trop bacomédien. Donc André ye mutu azopesa bacomédien fuite ya bamasolo tout. Ye mo baécartaki ye. Vincent atika kozala na programme te. Mama mbongo etalaki Vincent te, etala ye nanu leki na bango. Mais baversion kaka nde ezobima na bacomédien mpe bango mosusu basali makambo ya Dadi ke mabe bongo na bacomédien na kati. Bon, bayeba nga nayoki bavérité mosusu bina bafamille na bango kuna na bacomédien bayaki na kati ya masolo ya faillite ya matanga ve Dadi na bacomédien mosusu. Bango mo bacomédien bayaki na bafaillite, batie bainduire famille na erreur pour que matanga Dadi eréussir te, comprendre? Eh, oui, bandeko mosusu balobi lobi yango, balobi lobi basali susu adepa bango banda ba bazalaki kaka wana, pesa boye bapesi, pesa bapesi. Mais biloko mosusu eyaki yaki wana fuite ebi bacomédien moko bayaki nango. Ce que si faut tolobaki no ANTPC na bino jusque là baza nano koréussir te koorganiser mpena matanga comme il se doit, parce que bamatanga to ezalaka ezalaki boye, esalaki boye, esalaki boye na kati. Donc eza lokwa cope mo beso, moto akufi, basepeli mpo bavivre na nsima nango. Bon, wana eza bakonzi na biso ya likolo, mpo ya des fois biso mo toorganisaka makambo. Tomonaki ya ve na biso Mondweri mpe ya Sonam, baprésident sai bakotaki makambo yango, bomoni ndenge elekelaki mpe elekaki bien. Et surtout ya Solange Mindondo mpe, omoni nde elekelaki. Bon, l'air ekomaki na famille ya Dadi. Bon, bamonaki on dirait bacomédien bakolia mbongo na bango, bakunda ndeko na bango na désordre. Yango balingaki bango bagérer to travailler na biso na bacomédien. Mais oyo eleki biso mo tomoni, donc soni, bacomédien bakufa na bango. Mais comédien oyo, comédien oyo toyoki soni makasi eza ya Dadi Dikambala. Pourquoi bakatafale ya Dadi? Oimagine ya Dadi batia ye na mort ya Dadi, bamboma ye te, bamboma ya Dadi te. Ya Dadi baza koambome le même jour, comprendre? Et puis ya Dadi abanda kopola. Donc famille bakanga ye mbongo na bango, bango bayebi mpo basala na mbongo na bango. Compte bloqué nde toyoka. Ah, bango bayebi Dadi yaki mwana bango bwana choix te, fo basala mama bango mo. Donc yamoni to tosuki na oyo tosuki nango. Donc bino bacomédien jusque là botika no makambo nka bongo, borécupéré kaka mwasi na bana, mais botika no makambo eleka bongo, compte bloqué, makambo mbongo bolandela pe te mpona lobi ya bana ndeni bakosurvivre. Mais towana pouvoir wana te, bacomédien bana pouvoir wana. Mama kasi. Mama, soki mama eza vatala ya makambo babokilo, yaza mwasi na bango, ozomona biso soki tokoyede ye, toyede ye na deuxième volume, la deuxième volume, c'est-à-dire famille artistique. Mais la famille biologique, soki totie mpena sur le plan coutume, wana eza makambo bango nde na babokilo fo basala makambo na bango. Coutume, oui, soki toke na coutume. De coutume, donc nde babaki na ye batie na katikati boye, basemiki bala na pembeni, donc ezalaki nango normal, eh? Te, non, non, na bis coutume, coutume na sens nini? Mpo nde toza boye, Dadi ayaki na deux familles. Famille artistique na famille biologique. Zokomba yo nga sens nalobeli na bi na famille artistique. Soki tokoyede ndeti bana na mwasi par rapport ya reconnaissance ya ndeko na biso tosalaki ne famille. Vous comprenez? Mais en réalité, ana famille biologique na ye. Zomona oyo baa babokilo ya Gisèle, basemeki ya Gisèle. Donc bango nde faut bazwa soin makasi ya bana wana et puis ya mwasi. Soki kutu mwasi bomoni ka bon mobali na kufi na ye to wana so na importance na yo te, mais bana na bino ba makila na bino. Faut boyede bango ozwa bango. Ozomona botikela ba charge po wana. Po bino opesi bana ba pardon ba mbongo babokola bana. Bizarre. Et pourtant Maman Denise na Maman Olive Lembe ba biloko bapesaki na kombo ya Dadi Dikambala. Po aza artiste comédien. Bapesi yango te na kombo ya Kingandi moko inconnu moko boye. Oyo ayebani te. Donc voilà. Voilà, donc nous sommes toujours là pour Nakosola. Ensemble na Lalou Maleba. Donc comprenez, malgré que naza na matanga, mais musala oyo songa mona te, donc ezaka mobulu, je me force de faire. C'est ça quoi. Voilà, tokomi na point oyo. Ngai Lalou na vandi na YouTube. Na koti na tele émission moko. Bat ba mona nga na yamba ko trop. Même si moi sujet boye. Toi benga pota ah j'aime. Mais petit wana Lalou, abengo bela petit, petit wana Lalou avec moi respect. Mais tout monde na TV comme ko chrétien ka président sai. Wana kaka pona nini ko côté la vie de loin. So moni soutien so question. Avant nga tuna question na bango. Président vie de loin pona yo azalaka nani? C'est mon papa, c'est mon président. C'est mon tout, hein. Ton tout. Hein? Ah. Ton tout na nini? Non, papa na ngai moto asala nga Lalou nazala oyo nazali lelo. Soki naza na mwa respect ndambo na milieu artistique, na milieu eza pona vie de loin. Donc, aza représenter vraiment. Que Lalou Maleba pas vie de loin, akoma le quoi fan na vie de loin pona opesa nango normal, hein. Na nga na fan na mutu nyonso osala mosala malamu. Et surtout fan na vie de loin, oui. Parce que papa oyo nga naza na ye. Faut naza fan na ye. Avant na sa théâtre, nazalaka na fan na vie de loin. Vous comprenez? Donc, eza normal. Papa na nga, papa na nga, faut naza fan na ye. Ya ndenge wana yo, puis vous, vous avez fan na tata bino te na ndako. Ah, papa na nga, naza fan na ye pourquoi? C'est mon Non. père? Non, c'est mon, mais nazalaka fan na ba, na, na comportement na ye, na façon nazaelaka yango epusaka nazala fan na ye. Voilà. Aza papa, donc non, aza vraiment tout. Est-ce que ndenge na yambi na émission boye, ozobaki ba propos tenus oyo ya yo, oza libre pa koloba makambo oyo osepeli oloba? Oh, mais tozo, toza na démocratie. Voilà. Toza na démocratie et puis tolobaka oyo tomoni, oyo namoni te, na oloba te. Mabe kofinga bato, biso kofinga bato te. Papa alakisa biso makambo ya kofinga bato te. Mokolo atikala mokolo, leki atikala leki, master atikala master. Ozo comprendre? Bref, ane biso vidéo ayebisaka biso ngo, okutani na ene na nzela, ozo reconnaître kaka aza ene na yo. Ata yo ya mokolo ne na âge. Gumba mutu, na mosusu aza ene na yo, gumba mutu ya bonjour. Saura reconnaître yo te se présenter. C'est moi Lalou, moi na vie de loin. Ah, ça va, ça va. Ozomona? Ezalaka bongo. Kofingaka te, kobundaka te, koswanaka na bato te. Na art so olingo bima, mikitisa, zala respect. Eza ba conseil au président vie de loin pesa yango. Donc voilà. Voilà. Vous répondez très bien. Parce que tu as la démocratie, non? Voilà. Mais pourquoi vous voulez mettre T démocratie ou n'est pas président Saï Saï? Si le président Saï Saï a une émission, il est libre de dire que non, qu'on reconnaître que non, si vous avez un grand comédien en mboka, reconnaître Yena est sauvé par rapport à Wenge. Yo est dérangé en quoi? Oh non, moni Jemima to to sola. To sola, moni elo point o niati. Eza point mo eza très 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 capital. Ya moni ba président Saï wana autant. Président Saï, ba président Sobé, ba président Videlo, ba président Bodo, ba président Bobo, ba président Modero. Ba ba papa na biso. Vous comprenez? Ba ba papa na biso ya musala. Et puis ba ba papa oyo baza ko encadrer biso ti lelo. Et puis totala bango po to commencer musala o lelo. Vous comprenez? Donc ngaku période mona lobaka oyo obungela mukolo moko boye, oyo nga la nayebi ke mukolo wana, nga na ya na mission na démarrer. Ozomona, et puis soki mpasi ebeli te na obeta ye, naloba yango clair. Ozomona, mais sikoyo makambo mosusu nde aloba ke yo ozoboya président Sai kobanda lelo ti mokili ekufa. Président Sai akotikala président Sai, mopawa bacomédien akotikala bongo. Et puis ngai Laluna na pouvoir te ya oboya président Sai, esimba te, na pouvoir wana te. Mais sauf que soki likambo ezali, naza mpe na mwa minimum ya droit ya koloba. Oza na droit oloba ni parce que azoloba oyo eza réalité. Eza na réalité par rapport à nini? Ke bango nde bango baka mibale so bisalisa Esobe, batiaka Vue de Loin wapi? Non, kasi question yango oyo, parce que nga mpe natalaki émission. Nga na oloba, nga na oloba mpo nasepeli te, nga nasepeli na nga te. Pourquoi? Bomoni, toza bato, toza bato. Fanatique atala biso ana ndenge ya mbela mpe makambo zongo bakoza mpe motu mosusu abengi yo: "Ah, mais mpo ane eke bongo." Bafanatique na génération te, Vue de Loin kozala Ferre Gola te. Natalaki émission wana, président Sai abi bon na Wenge, président Sobe na président Sai, bango nde banzambe. Bavue de Loin baloka baFerre Gola. Nalobaki: "Ah, soki prese papa na biso Sai, soki alobaki na ye ngo na sens ya nango ya comédie, ah, ya nango mabe te." Bakenda na babongo wana bo bamaster bacomédie bango basalaka. Mais so eza na sens ke mpo diminuer mutu bien moninga, biso bana ye tokosepela nango mpe te. Et puis fanatique oyo mpe alingaka mpe Vue de Loin asepelaki nango mpe te. So comprendre, mpo toya boye, twana bafanatique, fanatique oyo alingaka Jemima akosepela mpe te. Lalo aleki na TV, aloba babiloko mo boye par rapport ya Jemima. Ozomona, esala mpena bien te. Et surtout nga natala baémission ebele oyo, natala baémission ebele ya président Sai, président Sobe na président Vue de Loin. Période mo buta ya Dubai, bamibenga bango le trio Misibe, moto aleki biso aza te. Bautaka Dubai. Ozokoma le trio Misibe, banzambe akosekisa kosakana te, ocomprendre. Et puis totala baémission mosusu na badauphin Mbula Matadi ke président Sai, Vue de Loin abinga mpo na nga moto aleki Fiston Saisai namonaka te, naza fanatique nde numéro 0. Président Sai abi: "Vue de Loin, tika okosa, yo oza mystérieux." Nga so na mystique, yo oza mystérieux. Na tala mosusu ebaki na mwa boyokani moko ya bien te. Bana boyokani te. Le cœur de l'homme te. Wana nga nayebi te. Et puis nayebi te, nga nayebi ke baza bamaster nde bazalaka. Omoni Vue de Loin, omoni président Sai, omoni président Sobe, omoni président, donc baza trio wana bazalaka wana. Siko bango ba bapapa oyo baokamba biso, soki bango bokenda na babiloko mo ndeti ya bazele moko boye, siko biso bana na bango, bango baokamba. Soki biso okomosala yango, bango bakoloba na biso nini? Baconseille biso nini? Biso tozolanda nzela na bango, ligne na bango, biso tozolanda bango. Fo bazalaka droit po biso bana toya fo tozala mpe droit. Soki nzete etengami, soki likolo etengami, seke se nyonso esala nini? Etengama. Siko biso olingi te bango bapapa na biso bazala bavictime éducation na biso, tolingi yango te. Bango fo bazalaka, baza obligé ya kozala kaka droit, tout droit, makambo bien, baconseil ya bien, bayokanaka mpo biso bao mpe tokoya nsima, bana tozala na boyokani wana. Ozomona nga sikoyo place Alu Maleba, Ferre Gola aza artiste moke ya mboka na biso. Te, Ferre compare na niveau Ferre, donc niveau C. Non, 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 Ferre Gola, papa Hervé aza ne misa monene, amisa monene, mais ya toke sikoyo na sens mpe ya kosekisa, non, ya comédie. Zwaka micro, nosala balader awa, banda kotuna. Otie kaka lelo na bacomédien, nani aleki na makambo ya kosekisa? Oh, mais botanga Aida, botanga Aida, botanga Aida, Gladys Aida. Mais oui, na minute oyo botanga Aida te, papa. Ozo ozo olingi osalisa ngai. Bon, eza Aida, eza bon, voilà, Aida toboyi te. Aida eza le mosusu avi na yo, ozo comprendre, nakoboya avino te. Et puis Aida mpe aza comédien, comprendre, asekisaka mpe bato. Aida mpe ana bafani na ye, ozo comprendre. Mais soki totie sur le plan balance, balance, yaya, totika bafantique. Vue de Loin aza Ferre te. Mais Vue de Loin soki babide amakasi kala baimprovisation, bashowman, ba one man show amakasi te. Totala Zénith de Paris, totala Zénith de Paris oyo eleka na Zénith de Paris, oyebi. Azanga eloko osala. Vue de Loin akimaka. Azanga eloko osala. Alatisa bato ke comédie ezaka koloba te, ozokomana. Corps oyo okoki koexpose yango, bato bakosekaka. Akima, ozomona, tala Vue de Loin. Moi leo na musique, bato batika baventure. Musicien le plus archivé, c'est Koffi Olomide. Musicien le plus archivé, c'est Koffi Olomide. Donc mpo na ngai natia Vue de Loin nde Koffi Olomide, bamusicien ya bacomédien. Parce que, oh, mais oui. Non, papa na biso, papa na biso abi bongo baza bo baza na Wenge. Babi musique ya mboka esimama na Wenge, génération Wenge, JB na Wera. Kasi nonga sikoyo natie ngai bon, oh, c'est que Vue de Loin aza Kofi, mpo Vue de Loin, Vue de Loin akenda kosekisa, akenda kosekisa ntina Basénégal, akenda kosekisa ntina ba ntina banini na Bacôte d'Ivoire, akenda kosekisa ntina ba na Banigéria kuna. Nigérien aoluka mona Vue de Loin na Lubumbashi, ozomona. Donc totika babiloko mosusu. Asilaka te, asilaka te. Vue de Loin asilaka te. Nzamba nzonzimba basi nabi Vue de Loin, Vue de Loin afula bato ti oyebi yango te. Vue de Loin, Vue de Loin so ojoue na afuli yo. Vue de Loin so ojoue na afuli yo, ozokomana. Et puis témoignage eza partout, babana ebele osola na Lianza, Redi Lianza, tuna Lianza, Redi Lianza. Génération na eza temps, eza temps, eza normal. Bamaster, ngai nasepelaka na élévation. Bamaster bamobikisi, otuni bamobikisi babiso, non, babiso bade loin, bapembe na de loin. Epa boyaka motu te na ojoue, bakoprésente kaka ajoue na yo baaida. Ye kutu ya abo ayana na makambo na ye, baforma ye te. Ngai alingaka tanga kombo neti nani? Yo mpo oyebi ye bien, akomi sikoyo leader ya groupe. Aza te, aa te. Vue de Loin, mu nyonso aza pembeni, azwa makambo mpo aza mopepe. Ye mona aza moto ya mopepe, ozo comprendre. Conseil na ye chaque fois, lalu moto akosala bino kisi te, moto asimbisa yo kisi te, moto ayebi biso makambo kisi te. Kolanda ebele oyo te, loba bimiaka bakisi wana, kolandaka te. Nzambe liboso ya Nzambe, eyaka malembe, ezwaka temps. Mais oui, comprendre. Preuve ane, video so azaka moto akisi nde akufa na maladi ayo tobela. Oyo ye moko aloba yango, lalo aloba olela bana na ngai. Nga so ye papa na bino, nayaki moto ya bisimbasimba. Nzambe aolinga obikisanga te, nakufa. Ozo comprendre? Conseil Vue de Loin apesaka biso yango wana. Moto akosa yo te, lalo moto akosa te. Et puis ye bango élévation nyonso yaka na bitumba, ozo comprendre. Donc baza comprendre ke nga nayaka na TV mpona kofinga te. Et puis naza na temps te ya kobungela papa na nga moko, jamais. Naa na temps te, naa na temps te. Baza bapapa na respectaka bango makasi. So namoni bona longola lunette, na longola chapeau, mais respect papa, mais respect bapapa na biso. Bango baka fier na biso bana na bango. Yango moni biso bana na bango sikoyo tokolinga te baza na bamésentente mo bazalaka nango wana te. Biso sikoyo tokolinga yango te. Donc c'est que selon yo, ata tomoni na biso saise batemi na video bamakambo. Non, wana nga nayebi te, mais oyo nga nayebi pire, bapire zokoba ezwi video na ntongo, ezwi sai na ntongo, ezwi sai na butu, ezwi video na butu, ezwi phénomène, ezwi mbama kalunga, ezwi baza bongo bango nyonso tu, ozo comprendre. Est-ce que biso bana bango tolinga bazala bien bongo? Po biso bana na bango toya lobi, po biso tozwa relève na bango, ozo comprendre. Nde bango bazwi barelève, bave kwedi, bave masumba nani. Biso mpe sikoyo tozwa relève na bango. Yango faut bapréparer biso bien pour que ezala mpe bien, ozo comprendre. Ozo comprendre. Donc biso tolingaka bazala bien pour que biso mpe bana na bango oyo tozoya tozwa relève na bango. Batika soki na badésordre boye, non, non. Biso bana toyaka na barankine te, toyaka na barankine te. Tokutana oyo toyambani, tokutana oyo. Bozala na hypocrisie entre le comédien, eza na hypocrisie moko eza makasi. Bolingo mino ezalaka matanga nde moto akufi, bozoya na boye, bozolela, tomonki aya bala bolingo, mais boza na motema mabe, kolingana eza te. Wana bango neti nga lalu, nga lalu nalingaka motu nyonso mpe nasolaka bien na motu tout. Oui, tout le monde, nasola na bango bien. Oui. Na Suprême bosola bien? Gogan le King. Eh, wana mwana père. Aye nde mdolo ba akomi leader, leader. Leader ya viens voir, viens voir. Mwana vidéo aza formation pe ah. Eh, Gogan le King. Te nazongi na se rap na makanisi ezongi sikoyo ndongo olobaki wana. Eh, Gogan le King. Donc par rapport ya nde na toloba hypocrisie na motema mabe, tovandi kaka boye, tomoni Ada aleki na émission ya Leketchou. Déjà tonga natalaki Ada nga, ah, Ada yindi namoni pas diminuer, qu'est-ce qui se passe? Et aye koannoncer que non, ça fait déjà 4 mois que aza empoisonné ye na Raïs. Étant donné que eza na kati ya monde na ba comédien, eza nini? Ah, donc makambo yango esa vraiment mpasi ibele moni tosepelaka nde tomonana boye, surtout komosala mpasi makasi epi soni. Pourquoi kaka bacomédien? Et puis biso nyonso mama na biso, papa na biso kaka théâtre, tobomanela nini? Parce que nga mona fai na omituna poison yango euti kaka na milieu artistique bien wapi? Ozomona po te aleo 4 mois oboma moninga mpo ozwa nini? Ekomosa bata poto bazobenga, ah, trop c'est trop. Tour oyo comédien akufi, en tout cas abupia, toyoka na su te na bino bafilme oyo totala su te, todésabonner na bachaîne na bino. Bozala mayele, parce que yo moto olingaka kotiela baninga poison mpo ogane nini, hein? Toi, tu crois que so otieli Ada poison, bien Raïs poison, nozwi succès? Ada biozwi mayele ya Raïs? Non, Raïs aotikala Raïs, Ada mpo aotikala Ada. Et lelo toi, tu crois que soki lelo bakufi, yo moto otikala na makambo na bango? Non. Comprendre nde bango mibale bazwi poison, seke bande kolia sani moko ou alors basalaki yango ndeni? Mais baza, omoni Ada, omoni Raïs, parce que ba Ada président ya groupe na bango, ozomona ah président ya groupe na le manoir. Mais des fois so bake bafilme na bango, soit bakobima, bakobeta batour na bango, mpo bato bauti pa président Bobo, bauti place moko, baa na affection wana. Ozomona bana droit bakofanda place, bamela, balia ensemble, bana droit wana. Parce que pourquoi mpe koma ekoma libaku mpo na biso bacomédien? Donc nde na boye, soki nazwi mwa 30 $ na nga, na droit nakemela masanga na SMS kuna te, mpo na obanga nini? Poison. Mpe na droit nabenga bacollègue comédien te, tofaka na bango, mpo na komobanga nini? Poison. N'importe quoi. Parce que donc nazwa, nasomba basoso na nga, nasomba bacastel na nga, nakangama na chambre, eza na sens te, eza na sens te. Donc yo moto ozotiela bato bapoison, soki oza comédien, tobi cette fois-ci tolekisa makambo boye te, tokosala badémarche, tokotambola mpo na koyeba. Tozala na tout vient de deux groupe bana Nzambe, mais otambola. Obo kotambola elobi nini? Baprophète, hein? Bon, mais oui, nakoki mpe koloba prophète. Baprophète Dembala bazali, bapère Crispin na Saint Vincent de Paul bazali osi na ye, akoloba mpe makambo. Ozomona fille mo abenga par exemple Matadi, abenga Matadi: "Allo Lalu, ah, pourquoi bino bacomédien, mais boluka, boluka solution, bozotia na bapoison, soit botika na mosala yango, bodénonce nyonso ke à partir ya lelo département comédie ekufi nango. Bozokende wapi? Boluka nini? Mitema mabe yango ya bino ti wapi?" Bamusicien kutu oyebaka na kisa makasi, baliaka na bato, mais makambo oyo toyokaka yango te. Babomana na soin, mais biso te. Bomenace vidéo oyo na poison, vidéo alakisi bino ke oui, aza mwana Nzambe, bokoki ye te. Bolandi susu soki nani botie poison, aboye su na Ada. Non, eza malamu te, eza malamu te. Et puis Ada, bato botieli poison, babota ye kaka ye moko, babota ye kaka ye moko garçon. Bato uta oyebi niveau mpasi oyo bato baa nango te ya gémiment. Comment okosala eloko ya bodo? Nde tofandi boye ko, nayebi ke toomela na biso na gémiment, nazwi mpe eloko natie na bouteille ya gémiment. Donc nga mo mpe nayebi ke gémiment nda omela boye, ndenge oke baoki ekufa ne, bakobenga nga mpe su na telefone: "Lalu e, gémiment kufi." Nazwi mpe nalati mpe lamba na ye mpe ntina na morgue, nandolela mpe mawa. Soni mpe souci. Boye tosuka wapi? Tokende ti wapi? Bandeko na biso bacomédien, si réellement biso mono na biso moto osala makambo oyo, totika, totika, totika. Mais ce qu'on est déjà ça annoncé déjà boye, c'est que ekoti ye makasi. Mais déjà 4. Ah, c'est parce que lisungi aide mpo abima mboka obende. Bon, nga mpe mission wana paleke tu natalaki te, mais namona ye kaka esali mpasi, esali mpasi. Bon, bato basunga so bali basunga ndeko, basunga ndeko. Tokondima operdre ba deux jeunes moyo ya mayele bongo te, tokondima operdre bango te, surtout Raisa Amuna biso Tshangu, biso bana Tshangu mpe toya fâché, toya mpe ya fâché. Ti omona mpe biso toke koluka sikoyo bato na biso batshangu mpe kuna bamonaka, bamona mpe nano ale motu wana mpe azwa mpe baretour, ocomprendre? Biso mpe toya fâché, soit tota barrière kuna, bacomédie bando kati ya su, bando kati ya su aéroport wana, bando kesu te. Mais oui, po sikoyo boye biso boye komosala mabe ti fanatique akoma odéclare ke trop c'est trop, totala bino su te. Eza makambo soni, tobomanela nini? Pour message nini bokoki kolancer déjà? Parce que déjà mutu passe de ese koti esenga, soit abima mbanda mboka, soit basali na bokoko, poison esilaka nango, so batraite yango esilaka nango. Oui, déjà akufa te. Donc Ada Ilunga na Raïs Lalu, mutu na bino, mutu akoyebisa bino, bobanga eloko te, père, bokufa te. Poison wana nde ekotaki ndenge esilela. Bapesaki bango numéro ya Mimi Kumbu, fondation Mimi Kumbu na Je me retrouve. Mimi Kumbu moto asalisaka mpe Vue de Loin. Bapesaki bango numéro, baki babenga, bazwa bakisi, babika na nkombo na Yesu. Yaya, eloko moko ebangisa bino te, eloko moko intimide bino te, bokobika na nkombo na Yesu. Donc na bandeko oyo mpe bozozwa temps ya kotiela baninga bapoison, bato batika vie, batika bafamille na bango mpo bino bosepela, boye bango makala moto na motu na bino. Bafamille wana so bazolela mpo na bana na bango, vous croyez ke boza na kimia? Boza na kimia te. Boboma bana bato, bozwa nini? Bozwa nini? Et puis baplay boy Ada so okuta ye ne boye ya kolia, ya komela mpe mbongo apesi yo, même baraïs siko bolongola bango ndeti nga siko namelaka trop boye, bokatanga nzela force, bango tomelaka na bona force ntina carré club, bokatanga bango. Non, en tout cas Nzambe yoka nga na obondela ata mpona part na so basolar, Nzambe ayokama yo sana koperdre deux solar na ta tikako. Donc Nzambe ya lola oyo tosambelaka asunga bamaster, et puis bato bomesana kosunga bato na moyen financière, bomeka kosala mwa mai na la pate na avia bandeko, esala bien, surtout na mama Olive Lembe Kabila babi ONG eza moko mutu. ONG eza moko, ONG wana basalango mpona kosungaka bato, OLK Initiative Plus. Donc Olive Lembe Kabila Initiative Plus. Donc mama Olive Lembe, toyebi ke yo oza na bana ebele na Congo nyonso oyo bana na bapeuple oyo tu bana na yo. Donc na mama Denise Nyankeru oyo tu bana na yo, mama, bozwa charge ya bana na bino. Papa Dani, topesi mbote. Papa Damien Dimonekene, bambote ebele. Mama Angèle Kanam, napesi bambote. Major Guillaume babi wana eza baza mama Olive, topesi bambote ebele. Donc boyede esala mpena bien. Voilà, merci beaucoup. Tu comme vraiment pratiquement à la fin. Même mutu moi tout nga habite, yeba ki parrain, parrain ya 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 sai sai. Ce que parrain Vue de Loin nani? Bon, omoni ba makambo mosusu, zela samedi lere okutana na Vue de Loin, otune parrain. Biso balalu neti nga Lalu lokwa naza chargé ya communication puis porte parole ya groupe, nayebi kaka ke samedi biso tozala na fête de ya mariage, place tokolia, tokomela, tokobina, mpo tozobina, tozosepela na de na deka. Première ke eza lensu ba biso balalu oyo tolinga totika groupe, tolinga totika théâtre. Lobi la papa alingaka akufa, toluka so baplace mosusu, ozomona. Parce que deuxième ke eza nini? Donc nazosepela. Papa na nga aza na bomoi encore et toujours. Abali lisusu. Ah. Donc ba jaloux oyo batiaki mundelu ke vie de lui c'est fini. Akokufa. Basuki. Basuki. Eh. Et puis vie de lui ba eh. Bongo les jours ya ya ya, ya dot nde tolelaki nde tominelaki. Abali ya mado. Ya mado na. Eh, bumbu. Bumbu na nde. Eh, oh. Justine Mata la patrona. Eh. Bafani baobenga ebumbu nga te. Eh, eh, ofana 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 abenge bumbu nde mwasa kitoko bongo. Mwasa kitoko babi nde balobaka le goût et les couleurs ne, ne se discute. Yo nde oyebi yango bien te. Faut leur dire que azalaki mukie ntango aboti mwana nde afungwami. Oh, na na bi na yo hein, na bi na yo hein. Yo Jemima lemzo olinga mibala mike ya bagu na yo. Eh, nga mpe lalu lemzo alinga basa minene ya bagu na nga. Ozo comprendre? Babi le goût et les couleurs ne se discutent pas. Ozo comprendre? Et puis la beauté d'une femme, ça dépend par celui bio non ah bino otanga misisi la par celui qui t'aime non qui l'aime ceux qui t'aiment qui l'aime ah bon moto afutela mpe minerva la te ata na gafe ozo comprendre donc na sens wana donc faut comprendre que biso toza déjà samedi toza wana déjà et puis yo ozala ti eh, yo ozala tobina matanga matanga en tout cas mes condoléances matanga tokufaka kaka mutu moko to aprécipité na calendrier onkolo asala rendez-vous ya liwa mwana ye moto donc tobengama toa bapèlerin bapèlerin na mokili se donc tozelaka programme jour ekobima tozala wana donc bandeko tout bozala sa déjà dédicace naopesa mbote ebele na ya ben olondo mon vieux ben olondo tozane samedi ye nabengaki visa afrique du sud so omoni ye bozwi afrique ozwi visa mbaa moko epuis mbote ebele na mon boss rk muchanga champions league papa na bark mobala barcelone naomi epuis napesi mbote na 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 ve na biso Cédric Banza icône ya Jobourg ba biso omoni ye omoni boss Eric Mandala na maman na biso Maria Piron et puis les beaux gosses Abeda Chour hein ba bi fondation Chour déjà bientôt bomona pe la loi za wana donc on appelle mbote na Jivachine toi le père de jumeaux et puis mbote belé na mama Brigitte Katanda LBK Vision fete eleki kitoko mais tolia te mama napesi mbote na na prophète Diembala encore et toujours mon père Crispin na Saint Vincent de Paul papa azosimba biso toujours bana mama Marie azozala liboso papa Crispin napesi mbote puis napesi mbote ebele na Clave Maleba Grand Jogo Yannick Makiadi multimillionnaire Njilois Et puis napesi mbote na bana poto tout bolingaka nga bo continuer lalu na bino oyo numéro ya contact eza plus 243 89 688 2000 89 688 2000 donc bandeko tout bomoni ke nalobi mabe bolimbisa nayaki mpona kofinga te tozosala juste analyse et puis tozoloba makambo tozomona do tofingi te. Banque mondiale akenda. Banque mondiale exemple à suivre taru Jemima Kamwe. Banque mondiale le vrai exemple à suivre papa na kimia et mobala vrai chéri pardon. Et puis napesi mbote na Valentin Matondo Katu Paris 17e. Et puis napesi mbote ebele boza tellement ebele. Merci. Tavares Igwe tu chango awalanda san direct à Luanda icha mandango eta pasuka opesa nga bakombo mo période mo mais na bwaka bakabela mon boss JB Kumaluta le vrai pétrolier na Dallas papa papa nayebi biso na changer elongi bien ndenge ni papa na changer elongi papa donc merci na yo jema ndenge opense na nga eh, donc voilà quoi bibi ya yo mpe yango wana bibi nde ezalaka donc voilà babi tokutani kaka samedi quoi. Voilà donc merci beaucoup. C'était avec Lalou Maleba, question de parler par rapport ya makambo ekomeli bango ya Ada na Raïs. Oyo esala biso pasi tosengaka Nzambe asunga. Et puis atobeti mwa moke par rapport à Gisèle, là, donc mwasi ya papa na biso Dadi Dikamba atiki biso, oyo atika biso et puis tolobeli mambo ebele ebele ya bilombo donc oloba comme si ezalaki impolitesse par rapport ya saisi ya bocomprendre ka expliquer eza nango impolitesse te alobaki kaka po esa mpe kaka bango kaka mwa mpasi. Voilà, merci beaucoup na bino toyaki branché à me suivre. Jemima Ibé, le groupe de la presse congolaise. Déjà félicitations à Charline Nongi vu de loin samedi et Koyinda Makasi. Donc bah, bonne chance, bah, belé belé entre yo na la femme Justine Mata, la femme qui mérite. Voilà, je dis merci na boss Nanga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Balobi Ado Senga maître Sengi depuis la Suisse, mobile 1m95. Il y a Paul Ventour et Mafoula, mon consort. Boza ebele, Mami Dai, Mama Ibet Mbia, boza ebele oyo boza kosoutenir nga par rapport à matanga. Si vous voulez avoir de précisions, numéro na nga eza wana. Mais sinon, levée du corps eza le 20, dans le 20 mars. Tolobaka déjà parce que esengaka mpe mwa oyo alinga aider, mwa contribution esalanga vraiment mwa bien. Voilà, on se retrouve prochainement. Loy, merci pour l'image. Darcel et Easy, merci pour la montage. C'en est fini pour aujourd'hui. Au revoir, bye bye. Osola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chikicha.